Café Tonic TV. Ata na ba programme mpona ya nazo koencourage bino mingi na confiance oyo bopesa Nzambe. Lelo baparent mingi bakomi na bango na ndako, balobi bapase baza baescro, baaventurier, mais ntango okutani na baparent, bato bakoli déjà, baa na expérience ya vie, mais balingi baassocie vie na bango na Nzambe. C'est vraiment une bonne chose. Soki tokomisi Nzambe te, eza mabe makasi, po ye nde azobatelaka biso, azopesa biso pema, azopesa biso makasi ya kotambola, koluka mwa eloko mata tokole po tokomisa ye kaka. Mais kaka na bamateya ndenge oteyaka na l'église, mwana biso kuna mpe na États-Unis, yango mwana alobi moya alinga mobali kuna eza te, azoya. Mwana alobi nini? Oyebisanga na mwasi États-Unis ya azalaka na mwasi. États-Unis, alobi kuna na États-Unis mibali nyonso baza Alingi bango te. balulenge, balingi kaka makambo ya baboîte de nuit, makambo ya biloko mo bakende komelaka melaka wana. Yango azoya, aoya obala na église. Alobi Papa, babala. na kati yo te, na États-Unis kuna mibali mpe ya sérieux baza. Ye amoni te. Ya moni bango. Non, bazali ba Hervé Ngikulu, aza na Chicago, frère moko boye mosusu atindaka action de grâce, osomba bainstrument na église. Boye abala na ye Abi boye. bazali. Abala Te, ye boye. aza marié. Aza marié. Mais elingi koloba te ke aza obligé abala kuna. Non, lokwa asali choix na ye, alingi aya kobala na mboka na ye, eza choix malamu. Et puis eloko esepelisi ngai, pasteur, alobi akobala na mboka na ye, kasi aboyi kobala libanda. Alobi na abala na kati Kati to ngai église. Nzambe. Papa na ye moto aopambola ye. Kaka yo nde kopambola Eza ye. likambo ya malamu, papa, tosoutenir bango. Vraiment. No, bafrère baza ebele d'église oyo no babali te. Alors ekosenga na biso tomeka koétudier nani akoki kozala na ye, oyo aza mpe une bonne personne, aza na kimia, po nani, notre sœur, hein, oyo aza mwana na bino, akwela mabele ya mabe te. Eza bongo. Mais nayebi ke nyonso ezala malamu. Bien. Azoya, azoya. So okebi te, semaine oyo tozokota Waya. déjà, faut akoma déjà awa. D'accord, nga comme ça na osolola na église na bajeune, tomeka kopartage. Saint Esprit osunga biso, tokoyeba nani oyo azala futur bokilo na bino. Vraiment. Tala makambo, tosepeli makasi. Na États-Unis eza mosika ya mboka malamu. Soki oza vraiment honnête, oke na mboka wana, osetrouve. Mboka moko yikimia, bakibaka makambo yibato te ndenge moko na Congo. Tambola na ezaka bongo, kotambola na ndenge olingi. Kongo kala ezalaki bien. Kongo Kongo ekomi wa? ya lelo. Ya lelo Wana esere ni biso, hein? outi osomba eloko, eza na kati ya sachet, moto aza koexpliquer yo na prix osombi, maintenant Ah. olakisi eloko yango. Bato nyonso bakoma baprophète na Kongo. Vraiment. Merci, pasteur. En tout cas, merci papa. Nakotinda lokaka mbongo nene numéro na yo Orange Money. Non, baza problème te. Nakotinda mbongo nene na Orange Money. Bon, ah, soki bosoli nani mwana, oloba na ye ke pasteur azwi message wana, abonde. Mais pendant ke toanda oloba, aomona eloko moko boye, esprit na ye eza menacé, conscience na ye ezozala menacé, eza neti mwa, mais Nzambe aza na contrôle. Amen. Bonde. D'accord. Isepeli makasi. Merci vraiment. Dadi wayingile. Non, Dai. nazofongola porte-monnaie, ayaki na makanisi napesa papa quelque chose, mais Eh. après nayebi te soki esalami nde nini, na circule na eza te. Ezongi na kati. Non, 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 namoni mbongo oyo ezalaki na porte-monnaie, ekona natiki yango na ndako. Prudence. Merci. Merci papa. Merci. Tobondela. Voilà, tolingaki vraiment tosolola propos ya makambo yango. Omoni, Nzambe. Nzambe ayebi ndenge acréaka bénédiction ya moto. Okopambama na Kinshasa, okopambama mpe na Europe, okopambama mpe na Amérique, ata na Asie mpe ko. Asie, Voilà. même na Océanie. Eza bato mosusu bapambwama mpe na Afrika awa, Ah. ta mosusu mpe na baba Congo, na babandie kuna, Nzambe aki Donc ata na kovisite. Serbie, Nzambe mpe kovisite lelo. Oui, partout. Partout, même na se ya mai, Nzambe amonaka. Ezaka nde Nzambe asalaka makambo na ye. Frère, mami amomona na sambai ima na contexte ya Pourquoi kotiaka bazokende na gauche, yo ozokende na na droite? droite. Mais pasteur, Nzambe amona même esika moto mokili amona. Tolobi makambo Nzambe amonaka te, tolobi visite. Eza visite. Bénédiction. Nzambe atala yo. Makambo yo olobi, olobi Apambola mabe yo. te, olobi bien, mais oza hors sujet, bozala awa. Donc Amen. amen, évolue dani, évolue. Alors, makomi ya Nzambe elobi boye, Deutéronome 28: si tu obéis à la voix de l'Éternel ton Dieu, en observant et en mettant en pratique tous ces commandements que je te prescris aujourd'hui, l'Éternel ton Dieu te donnera la supériorité. Amen papa, amen papa. Omoni. Excusez, fallait olimbola moke mpona Na mokuse, Nzambe alobi oyo akotosa ye liloba na ye, oyo akotosa Nzambe, Nzambe akolongisa ye mpe akopesi bokonzi. Amen. Amen. Amen, dad. Amen. Omoni. Yango wana losambo na ngai eza année oyo, bana nyonso, église na ngai esengeli bodomine. Yaya, yaya, yaya. Bozwaki bokonzi, bodomine na lopango, bodomine na famille, Todomine. na veni, Todomine. na entourage, Todomine. esika nyonso bokende. Todomine. Ata ozolia fufa, Domine. mokie te, domine. Pasteur, Domine. Exode 23, Jésus, il est fidèle. Celui qui a fait la promesse est fidèle. Parce que Jésus est fidèle na Exode. Exode eza ancienne alliance. Jésus kuna eza nouvelle alliance. Confusion na Alobaka makambo confusion. ayebi te. Pasteur, mo libanda. Petit, Azoloba. Na yo mo tika no pasta na biso mpo yoka bapasta libanda. Je suis pas un messager. Moyi yango akosi. Oyebi, biso toza na temps de la grâce. Ntango akala, Yesu akoti na temple, bien aimé, aye okuta temple baoteka biloko. Yesu abandi opanza biloko, bato babima bagarma. Esika kula ebimela, apanza wenze. Te, alingi nde atia, alakisa koke temple ya Nzambe eza esika osala. Eza na papa moko na biso awa, je crois boyebi ye bien. Mwana na ye azalaka na États-Unis, elongo ye na mwasi na ye bazwi makanisi na mwana na bango. Mwana bango azoki États-Unis, azwi kosala libala awa na Congo. Alobi kuna mibali bazali, mais ye asepeli abalaka kinois. Ndeko na ye Congo. Mobali awa. Alingi azwa mobali wapi? Na église. Pasteur, nayebisaki yo, Nzambe akomonanga 2023. Yes. Muyaka ye. Pasteur. Pasteur, excuse, pasteur. Pasteur, yo mo oza papa ya lingomba, biso toza bana na yo. Yo mo kosala choix ya mwana malamu oyo oyebi. Ya pembe azalaka na baida malamu, mais oui papa. Je lève les mains Okende. tant que il reste Responsable de la sécurité église. Irresponsable, sécurité. Sécurité église. Irresponsable dans cet endroit. Église papa, il faut préciser. Ah, La église. sécurité. Église. Dadi, kotala ngai na age na ngai, na taille na ngai, na ndenge nasaleli. Oyebisango ozala na fiancé, nayebi te soki Akolikilaka wapi? Eza yango mponi nalobi, eza mpenza bien. Awa nalingi lingi bato nyonso balingi na bango ngai te. Donc ce que ye wana azouta kuna, ayebi défaut nanga bien te. Ntango azoyama kokoma kaka, azokoma da liba papa azali mamo ngai. Eza makambo- Bashe nini? Eza makambo awela te. Frère, tika Eza makambo biloko wana. ba choix. Eza makambo awela te, yo owela po. Tika oloba choix wana, bokasi wapola na Bongo mpindo yo. ngako. Ah, tabe ene. Tiala. Awele ya poto. Bon, tosala boye, eza likambo awelela te. Nayoki bino nde bolobi. Voilà. Tozela ye aya. Moto osala choix eza ye moko. Église baimposaka moto eke yo il faut obala kaka moto. Ye moko soko aye, alobi: ah, nasenza, nasepeli na Na nl N, na ye. Na nl. Na courage muyaka. Asepeli na courage muyaka. Ah. Te, bango baza bapeti. Bombete. Bango baza bapeti. Alingi, amoni, alingi mobali moko aza ya kilo. Atali ye. Atali boye, abi azwa ne sorbo. Bango baza bapeti, o bapeti, bapeti, bapeti. Kowela na yo te. Soki eza ya yo, chasse eza ya yo. Alingi ya pembe, azwi ye, eza choix na ye. Eza makambo ya chasse ya biloko. Excusez, pasteur, yo moko conscience no ezosala. Faut yeba ba ancien babanda na yo. Pasteur yo otambola a makolo nga na ndo sima sima tosalaka mosala Nzambe. Pasteur lipamboli ye. Siko yo age na ngai ya yo. Se kotya siècle. Batala ba age babala yo babala na age yo ba pesoni te vie. Bato balaki ba age. Moninga bali sepela. Ti lelo na age oyo oza na mpa na bino. Molingi mwana mwasi abasa. Eza na circonstance ya vie. Biso ba mwa ba pato kenda mpa baninga tokoma fana na baninga totika ba parents. Tika biso. Nakofinga na miso ya bien. Nakofinga maloba. Nakozongisa. Na miso. Nakozongisa te. Alinga abetisanga nde libaku pasteur. Ayaki aza deja awa na Kinshasa. Nazoloba oyo ya États-Unis oyo abaki fala ya kobala. Aza na Kinshasa awa. Ça tombe bien. Ça tombe bien. Donc, choix na ye oyo akosala. Mbote. Mbote. Nabe. Shalom. Ah? Shalom. Nakoma osambela mpo esanga mwa mwasi molela ya mpona mobali ya. Auti lutendele. Ah? Muninga na moko adosambela adonga ayoka soni mpo ya awa. Ah? Ayoka soni mpo ya boye Toma Maketo. Abisa na ye ayoka soni. Oye mpona kosambela vanda koya te mpona oyokaki sango. Alobi nanga na lutendele na umeli na nzela embouteillage na tupete nakoma lelo. Te kasi obi mwa mwasi a basa poto bamoya bayabala motu mwa lelo yango bela omekana mwa nzoto. Donc yo ye na intérêt wa ya basi ya poto. Te na osambela mpe. Attention hein. Akipaka pe te. Oza juste. Nani? Est-ce que omoni awa bakomi eza centre hôpital? Aza mpe na solo masuba ndenge solo masuba. Eza église nde aza kobela motu te. On est mutu na esa bien Solo masuba. Oui, allo papa. Ah, bokomi, ok. Tozozala bino. D'accord. Bakomi. Wana bane bakomi motu auti poto. Poto, na ndeko ndi akanga porte, totala. Ye olamona chasse na ngai ye oyo bango mpe lokola chasse na ngai. Shalom. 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 Bobeta papa kiti. Shalom. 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 Tala na kuna Akokota bongo te. Amen. Seigneur, topesi yo merci. Totiki masolo na biso ya boko Nzambe. Oyo abeti ezala mosika na kombo na Yesu. Amen. Amen. Gloire à Dieu. En tout cas, papa, frère, pesa papa kiti. Mami. Frère, Daddy. Oh my God. Seraya. Mami. Oui. Daddy. Oh my God. En attendant, tozelaka mwana poto aya. Merci, pasteur. Nayebisaki yo mpe oyebisaki bato ya église mpe ngongongo Pasteur mpe déjà aponaki ngai. Pasteur aponaki déjà ngai. Ete bowelele te ye mokunda kosala shwani mwasi nayebisaki bino azoya mpo bana awa. Akomi. Akomi. Papa na kati maloba te. Expliquer bango ndenge sere azoya awa auti eta ye moko akosepela mobali oyo alingi oyo esprit na bango ekokani. Même omoni frère auti lutende lelo. Auti lutende. Auti lutende. Auti kundima. Ese na lobi bon logo eza église mais toboya ye eza te. Aza na foi. Mwa temps mingi soki ezali mwa ezali benga sere comme ça to pena chasse nanga pena. Ancienne. Ancienne. Tala tanga moko na bendi ya. Ubongi. Sia. Na bendi. Daddy. Wana basi Bachantre wana. Yo, oloba wana église nano ebandi te. Biso tozala na réunion. Biso bachantre, faut tozala na réunion. Boye na mutu botiki mutu libanda. Papa mutu akokende kosala. Te, Yeyo. Sœur yeyo déjà opona. Ancien. Mwana na biso tolobaki oyo tolobiki auta États-Unis. Oyo atie babote lokola mutu moto. Papa, mwana na biso, mwana na biso azali na États-Unis yeyo. Yeyo. Oyo tolobaki azoya koluka mobali yeyo. Nga kutu te koyawa te. Yabuyi, luka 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 oyo kumoni. Donc baspe nyonso oyo nga nabendi bomata nyonso natie Natefile bilamba bato pele yango tefa. Bato nyonso na mamba niveau na nga. Tikosaka na bato. Yo nani nde aza na Ayebisi ngai eza choix ya po aza mobali nga na oyo. Aza niveau. C'est pour manipuler les gens. Azo frère songo. Il était fier. Mami, Oui. Papa. Papa Bombo. Oui. Na mutu Yeah. tu vois, non? Yes, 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 yes. Eh, yes. Tu te fois qui? Tu te Na yo baboya bato, na yo baboya bato. Baboya babebi. Eboye bebi ko. Na yo baboya bato. Kolosanga te kosenga te nga te nga mpe nasala bongo. Omoni yo obonga su te. Na modi mpela journée ya lelo. Omoni yo ozwa su obonga te na vie. Akofandisa nga irresponsable. Malili ebongisa ebebisa pe. Papa mamosi osala boniongola basala Nzambe. To mpe bato papa. Mais papa Samu, Pasta yo moko, pasta. Effet Tonic TV.